100 000 personnes devant l'arena le 25 novembre contre la France-Afrique. On appelle tous les Africains ce samedi 25 novembre 2023 à partir de 15h jusqu'à minuit devant l'hôtel Arena pour dire non à la France-Afrique. On ne peut pas trinquer à Bengale pendant que les Congolais meurent. Des millions de morts au Congo pendant que Macron est venu. Il fallait pouvoir faire la fête. On ne peut pas l'accepter. Donc, rendez-vous devant l'Arena ce 25. Ngueta. Tout le monde, le 25 novembre 2023, tout le monde à Arena, on vous attend tous les Africains pour contre la France-Afrique. Ngueta. À chacun son billet pour dire non. Yeah, bonjour la famille. Les autres moni babis et outil na Belgique, précisément à Bruxelles, on a tout moni 9 bis. 9 autobus, il y a minene, ou même 60 personnes, et quitté la France, précisément à Paris, et tondi na ba combattant. Combat, oh, yo kozala combat, guerre à Congo est déplacé et na France. Donc, ba combattant, oh, yo ba loba ka penza baza ba combattant, solo lelo na moni ba combattant. Toza na ba béret rouge, ba kiti. Ba béret vert. Donc, ba commando, oh, ba salapena, ba shit, ba, ya ba parachute, wana, ba zo bwa kabango na ba avion, ba kiti na France. Oh, ba zalaka na France, ba zali, ya Belgique et tout, ba ye, ba zo sangana. Ma kambo, te mide se rosuka wapi. Biso tozo salaka ka observation. Et puis, to analyser ba fait. Ouais, vous avez fait la vidéo, vous avez s'abonner, vous avez partagé, vous avez like, vous avez j'aime, vous avez fait la vidéo. On a fait la kaka, vous analyser ba fait na ba makambo toza ko tala na réseaux sociaux. Donc, fali comme aza ko tia, qui te tite se nae, selo ba combattant, ba combattant ba décider ko prouver le contraire. Ba lingi ba la kisae ke, ba bundaka, na population te, ba négocier kané na population. Mi pikupena ya ba bis eza ko kende. Na yebite ki est derrière makambu oyo ya ba combattant. Nani mutu aza ko futa ba mbongo ya ko louer ba autobus wana. Makambu oyo bino ba wario surtout fali poupa parce que musique wana eza ko tala fali. Fali il faut fungola miso. Po ye alobi sima na ye eza gouvernement ya France. Ba kombata bango pe bazana sima na bango eza na batu oyo ba yebanite. Na lingi na kota na makambu moko muke o baza koloba pona nini oyo. Nene. Ba sekirite ya fali. Selo bino ba waru. Selo bino. France mobimba. France yo toza kubenga France. Ba kozwa ba komando militaire juste pona kosekirize fali. Boyebi budget nini oyo pays eko bimisa eko waluwe kaka pona kozwa militaire moko bozolo bela pe policier te bozolo baba militaire mais mituna bino zo sala te droit oyo boyebi oyo fali azana ngo ba kombata pe bazana même droit wana soki fali azana droit ya support ya protection ya police ba kombata pe po baza ko sala manifestation baza na droit ya ko sala ba ya ko revendiquer ba droit na bango ba ko zala pe na droit ya protection ya police eloko boza ko bosa na yango wana o eza poto eza Congo te bo baza ko sala ba mission na niveau ya Congo ba yebi makambu ya Congo ya poto te eza pe na ba Congolais o baza ba ignorer baza na poto bazo sala ba mission mais juste ya ko bangi sabato ba yebi bien ke ba kombata ba yebi pe ba droit na bango. Alors, nini neza kusalema. Ata soki fali azuba militaire, soki ya pli au niveau. Eza impossible, ba bloke mutu asala droit na ye, a exprimé droit na ye, liberté na ye, ya protestation. Ba denani oyu, ba kombata baza na droit na bango légitime, ya ko revendike, ya ko sala marche, as long as eza marche moko pacifique bazana droit ya kosala marche wana. Préfecture ya poto bango lelo na au moment je fais la vidéo ici
baza na doute yako la se penza 100% concert wana doute comme ya 50 parce que baza komona mobilisation oyo ba combattant bazo sala ezana ba combattant baza na silence ezana ba combattant baza ko koma ba papier ezape na ba combattant oyo baza ko leka na ba réseaux sociaux sika bato oyo baza ko kende na France ezala ba journaliste nyoso ba yaka pona kufinga pona kufinga la fali bato est-ce que bango baza na capacité ya ko kanga combattant moko bango baza na visa kaka ya visite mais combattant aza français aza résident différence eza wana combattant aza na droit ko leka nani wana baba est-ce que mtu lokola nani getozo nanu de mer ou bien ta mususu wana oya ya ba poale poale wana mwasi ya ba impoli wana est-ce que Jael est-ce qu'il est capable ya ko sa ya ko tia tembe a face na combattant makelelo basala kana Congo boza sirke ba kusala ngoka ka boyi na public bota la kaka ken pia na depo akoma na poto maloba echanja akoma ken mususu aza ken ya Congo te maloba echanja parce que ye moko amona ba realité ya poto na realité ya Congo koto kusala ba bêtise te ya kusala na droitire poto yango moko epesa e leçon poto yango moko epesa e ba ligne ya ba ligne de conduite sika ba combattant oyo to monite oyo ba ko uta tamusu na Genève ba Suisse kuna ba o baza na France kaka wana to mona ki Genève et la muka ki so ki le 17 semaine passé ba te ba sala ki marche ya protestation to mona ki bango bango kutu toyo tozalaki na idete ke batu moko boye ba kotelema basa la marche muto yeba kite me batelemi toyebite soki je vendredi kozala ndenge nini muto ata moko te aza sir na makambo ya vendredi eloko naza koloba kaka pona fali oyo okusa ba perte oyo fali kozala nango na lingina pese la bino sikoyo toza na election na Congo batu nyoso bazui avyo pona koya na poto. Batu nyoso bazui avyo pona koya na poto. 90% wana bakombatika li deje bako kima na bango. Ata soki baza na visa. Po visa wana ezaka visa 5 ans. Mais cela ne veut pas dire loko tika la na poto 5 ans. Eza bongo te. Eza bongo te. Donc eza la piège. Eza wana bango moko ba ibi ba realite ya visa. Na okota na kati kuna te. Menazo lingande ko la kisafalike. Bato oyo bako kima na poto. Deja bako diminye. Kinene kredibilite ya faliko. Kima na poto. Bato oyo so na kati entre bango. Bato ebele. Bako za ba ye. Baza ko lobe la fali. Po na nzela ya poto. Pa paske ba lingaki po fali. Déjà na niveau wana fali mutu aza ko perdre et puis elle ba koma na poto ba kozala jamais na capacité ya kosala ya kosala ya ko propager information parce que bazaba capacité wana ezate mutu oyo nebi kaza na capacité wana eza baba banani soki ba plan mususu wana Vincent aza na puissance puisque réseau na ye ka net chaîne na eza munene ba mususu wana nyoso bazaba bandi la seule façon na bango ya kolia ezaka kufinga mais Vincent il est ouvert na musuwa na Frank soka ke na ebite même ce sont les deux personnes aux hommes na ke soki basali likambo et vous avez l'impact mais d'autres personnes là sont des opportunistes ceux qui ne me regardent pas ezaka bien po baye pe na poto et ko sunga bango et ko sunga pe moi quelque chose basa la pona ko sunga venir ba famille baza na Congo ce qui est bien mais fallait ko perdre parce que batona ba kotika la et puis fallait ko perdre parce que concert ko beta te et ko sala concert ya tiraillement ata so ki fali abeti fallait ko beta ngona motema moko te parce que liso moko zala na kati liso moko na porte makanisi ko zala na kati makanisi musu libanda parce que ko zala tiraillement a ko zala na assurance était que concert ko beta bien donc concert wana ata soki lelo ba tie fali ya beta comme situation déjà sécuritaire eza a gestation concert wana ko beta nango penza ko zala concert penza ya malongati mais ba kombata oyu façon na za ko talela makambo façon na za ko monela makambo ezana ba kombata baza kusala ba emission
avec précision. C'est comme si baza vraiment déterminé que ça la makambu na bango. Vie mon ko boye na komo tala emingi soki Google soki Google vie wana soki aza ko loba ozo sentir que c'est comme si baza bien déterminé baza na agenda moko bien suivi à moins que ba dérapage ezala parce que il n'y a aucune chose qui marche à 100% comme programmé. Il y a des dérapages à côté, mais ceux qui m'ont dit que c'était à 90%, chance de faire fali à bêta. Parce que dans ma chose, c'est à côté de fali, ba infiltré, ba kozala. Et ça, ba combattu, ba kosomba bazo, somba ba billet, ba kokota na conserva na ba billet. Na mutoye biteni ne koleka na kati. Et ça, pe, na côté ba combattu, ba tu as fali, pe baza ko me la fali, ba information. Ba infiltré, pe côté ba combattu, baza. Et ça, logique, tout ça, comme on a. Donc, il y a un des autres qui s'acquiert. Des autres, comme on a vendredi après-midi. Bato, bako, bête, en rugby, wana, ou bako, zala, avant, fali. Bango, des, si, kabako, zala, na, moi. Bango, ne, bako, mema. Mouvement. So, qui, kosere, ko, bête, so, ko, bête, à partir de l'ouignon, parce que, bango, bako, zala. Après, bango, il faut, bah, évacuer, sale. Après, qu'on évacuer, si, ka, fali, à côté. Est-ce que natawan oya évacuation infiltration ni ne kozala wana infiltration kozala ezana bato bakuya na bango pe na butu bato pe basala kakuna tant sou ba combattant basala kakuna muto ayebite donc fali azala na prudence bilobela ya bato na yo mingi yango muto baby selio makamboyo depuis bo bandaki ko finga boza ko chola ba musicien tout. Boza ko la kisa ke fali, se a par fali ya aucun musicien au Congo. Ba musicien yo sona bazwa na esengote. Ata soki bango bazo kipete, ba fane na bango pe baza wana. Ebele pe baza na poto. Ebele kuna bako lo babako sala plaka kayako, lesa pe fali touche. Bino batu boza ko finga na kombo ya fali, boko zala na avantage na bino ba visibilité na YouTube. Me fali mutu, akozwa frappe, akozwa touche, akosibako sekaye, ekozala binote bako sekande fali. Nga naza koloba paske, naza ko analize ba fe, naza wate pona koloba kaka ki jalelo, naza wapona ko analize le fe, ne ba realite. Nga mtu na bino Gilmas, je pense ke boza ko comprendre emission nanga, objectif emission nanga eza toujours ko pesa ba analise de près, to moni fali asali makambu, waza ko lakisa toujours courage, motivation, a verba tunaye na bafano bakoya kotala ye kotope tozana ba tete d'affiche ba combattant na ba auto zomona te baza toujours motivé pona ko sala ba video ya ko encourager pe ba combattant mususu bakende kokutana pe basala liboke po ba ti embouteillage ko serebe tete. Donc, biso batu toza katikati, toza ko observe, toko meme la bino kaka ba message, selon denge toza ko mona, mena lilo, ba bis ebele e outi na niveau ya Belgique, baza ko kende, deja mbutu na niveau ya France, pona ko soutenir ba kombateo baza na France, pona ko tia pe barrage na conseil ya fali poupa. Ngam tu na bino Gilmas, je pense que je me suis expliqué. Et je me suis vraiment bien fait compris par Bino Batubuza Kolananga. Et là, on a aussi un kaka, botia ba like, botia ba j'aime, bo partager, parce que ils ont analysé à solo au milieu du village.